côté la monde YouTube ndeti banani et ça ebele ba tout ba Yvette Kalombo ba bika bando mata kala na ville mais comme on simba te na YouTube pour mon mec Karine azo pesa batu makambo neti nene ya kelokelo batu ba yebi azaki pire masse ya Karine Mokonzi azane mutateka bilamba na sali tenga ba vérité ngana finga mujute ebemba mama ne na funenga sana azala kandumba ezalo kutate batu tu ba yebi ke Yvette ando telema na kabinda Yvette ande ko telema na wileri ando telema na kasavu bazaki ndumba problème te bo sotiki mutaka ngo boza chet eza mutakala eza normal lelo tika babuka sa nzambe te mutabimisa mutu na mokili zaka nzambe. Ouais, bonjour Yanga Bandeko, bonjour Yanga Libota, bonjour vraiment Kande Bolanda, vraiment Molobi Nabino, votre humble serviteur mignon Mikiliste Lol. Babi, vous s'abonnez vraiment massivement dans votre chaîne préférée Ngami World TV. Babi, chaîne P Sabino, ba vérité Kande toujours Bolandaka. Ngai vraiment ça, Namoto Nabino Obolingaka. Obo pesa litoi. Obo mekarolio kamo makambo bele aye. J'en fais voir vraiment Nayambi awa molobeli ya solo ndenga toujours na sobenga molobeli ya solo ya Karine Mokonzi la baronne. Bonjour j'avais voir. Ouais bonjour na ba toujours bolingaka j'en fais voir ta Mokonzi mwana ba maman. Bo s'abonner massivement na Ngami World TV babi awa nde makabu. Bolanda janvier par-ci par-là te mikolo pena na zalo ki awa batu o balingaka Karine Mokonzi ba chinois bana membre mwana bino yo mwana ba maman boisi beaucoup maman social mikolo pena bo s'abonner wana ba maman na ngai ba Aurélie Kabesa ba Clarisse Muyembi ba mère na nga ba Aurélie na ibike mikolo pena ba Christelle Lova ba Christelle ba membre boisi beaucoup maman social ba maman na Bercy mikolo pena na za bana membre mère fashion ne que ba mère na so Sylvie Mode TV ba mikolo pena na sala ma Belgique na pesi bino mbote ba tout ko bolingaka janvier wata mikolo soda na bino yeyo na bike na okina ba moti mikolo. Merci. Ouais, vraiment merci vraiment na CP makasi janvier wata. Babi yoza molobeli ya solo ya Karine Mokonzi la baronne. Alors, ba news oyo elekaki ya propos mama makambo mususu elekaki ya propos ya Karine Mokonzi la baronne. Yo est-ce que komela ki yo pe? Bon, nga pena makamana to ekomela nga ba news nyonso tu il faut la déterminer, il faut en bref na mama loba a eza YouTube a eza glissé a ba banga raté oyo moni otuna na question nga na ko répondre nga na za mona toujours ya Karine Mokonzi la baronne. Karine Mokonzi batutu ba yebi mikolo actualité za rasir Karine Mokonzi moni lelo na YouTube a nde toza awa sans Karine batu ba liati sans Karine batu ba ofute la bana minerval te lelo Karine Mokonzi la baronne pour mona ke bagi ya fiancé ya pamba écrit mo bambwe anniversaire ya pamba écrit mo bambwe omoni lelo na Congo a Fati Beton azoluka batu azo créer mo emploi lelo Karine déjà créé emploi au mona ke ba film so bazala bando mata ba talent kala mais lelo bakota na monde ya YouTube ndeti banani eza ebele batutu ba Yvette Kalombo babi ka bando mata kalon kala na ville mais compagnie simba te na YouTube pour mona mec Karine azo pesa batu makambo lelo pe chaîne ya YouTube Yvette Kalombo mona mec oui $4700 azolia po nini Karine Mokonzi azo pesa batu misala lelo mutu yo confirmer biso benda ke Yvette Kalombo balandaki Karine Mokonzi la baronne te wana tu omoni biso nyonso tu baleke tu ba Yvette Kalombo nini ya kelokelo to bana ya Karine lelo pona msus ko baye ba yo na YouTube il faut finga Karine lelo po baye ba ata ko finga Karine te il faut zana Karine faut zala na ndo mona ke baleke tu ba nene ya ba tutu ba Yvette Kalombo bazala na Karine lelo ba koma ba journaliste bazala na Karine lelo et pesa ba makambo msu ba cop musu ba ndo sala me bane ko simba te neti nene ya kelokelo batu bayebi azaki pire masse ya Karine Mokonzi azane mutateka bilamba na sali si o mona kota na monde o ya YouTube o mona peut-être ko ma journaliste pour na Karine Mokonzi lelo pe ba Yvette Kalombo ndenge moko to yebeke azalaka na libata rouge ba tutu ba yebeke Yvette Kalombo ndeko mata talon na fille mais lelo so akoma chroniqueuse akoma journaliste grâce ya Karine Mokonzi lelo Karine Mokonzi azopesa batu misala yango il faut to za ben gratter il faut toi pouiller mutu n'importe na place wana ebiteke makambo yo soloba donc gravité à likambo wana est-ce que zoye bango toloba na bien te na soye bango point internet is existe tant na zolo ba mutu to ebike internet is existe ngana ba juste ça vérité omoni mutu o akoke funda janvier akende pas général kasongo soko funinga na bisa général kasongo omoni musala o YouTube is existe internet is existe beta kombo ya mutu wana na YouTube omona ke musala o ya sala ya ngape na sala ya onza juste ngalo ba vérité ngana finga mutu te ebemba mamane na ko finga mutu te ngana ko ba par rapport ya musala mutu o azo sala ya ndo mona nga janvier na loba na YouTube vérité ya ona banga ka mutu
mutu te nazoloba o na yebi yo mona mutu na montele mutu likambu te so na bike Yvette ndenga sana azalaka ndumba eza lokuta te batutu bayebi ke Yvette ando telema na Kabinda Yvette ande ko telema na Wileri ando telema na Kasavu bazaki ndumba azaki chel mutu to yebi bango mi bana Karim Mokonzi pe bando sa kopa ngo te na tikolo baboto landa Yvette trop bon Yvette ando bezaka ma propos ya Karim ninga ndo sana ba musicien ndinga finga batu mais atika ko lobavia ki chete pa bike mutande ko sala via nezaki aloba boui ngana landa ya aloba boui aloba soki ye azalaki chel c'est que Karim Mokonzi pe azalaki na vie wana parce que bango mi balé na Karim Mokonzi bafanda esika moko balia esika moko balala bapongi pe esika moko te wana eza problème te ça lokwa biso pe tona ba camarade ba musicien ba yemba kamenga na musicien te c'est normal cop ye bande ko sala Karim ndo santé Karim cop na ye moko aloba ngo mi place abike ye cop ne za koloba cop ne yango epese qui impolitesse cop ne epese yango mona ba chinois na bana membre balingai kana musala mais combien de photos mona Karim Mokonzi ça mutakaliser na YouTube to mona oh ça problème te bo sorti ki mutaka ngo boza chel eza mutakala eza normal eza cop à YouTube eza normal mutazana oh bo bato balinga ba mona mutakala Karim o balinga ba simba ngo emsu ba simba te ba mona na YouTube eza mabete eza loko sika totala ba clip ba mérité ya ba mérité Karim aza star ako sala nyonso o mutema na ye lingi aza mieux placé ko sala o mutema na lingi aza star eza na batu musu ba mona ka Karim na musika ba na posa ba mona mutakala na ye mais bazo a chance na te so ba mona na YouTube ya mabete so yo pe ba biso longola bilamba pe ba mona yo pe po sala ngo mutu na mutazana ndenga viva Karim ndeza ndenge na viva batu na balinga kika bongo ba chinois bana mambo ba fane balinga ka na cop na ngasi ko batu bayebi ke balinga ngaka na cop na ndena defenda Karim ndena lobaka vérité yango batu balinga nga yango mona na za toujours pembene ya Karim nga batu balinga ngaka na ndenge na lobaka yebi ke batu nyonso to pe bazana Karim babeba na pe na Karim bakenda donc mutu aliboso abeba ni na Karim lié ka to lo ba dison hier salaki mabe to Karim Mokonzi salaki malamu Moutami Balé, Karim Mokonzi peut toujours malam. Moutami Satou, Karim Mokonzi toujours peut malam. Il y a 4, Karim Mokonzi peut toujours malam. Au ligne peut aux autres des misabiso penda que yonaye bozakad, c'est quoi. Au moni tokolo balamoki. Mouta parfois zate. Au moni Karim le Lodasta. Au moni nde totambola na Karim ezana ba tokolo baba jalousie mo eza mal placé. Au moni le Karim a simi monopole à YouTube. Mutu nyon surtout folia. Il faut tanga combat Karim. Au moni ba sitio nyon ceza. Soboté histoire Karim te botala matepe bozwa mbongo te omoni batu tout o bavana na entourage ya Karim ba comprendre que Karim azana makambo po emso zwa sous makambo plus que mon makambo ya pesa rabiso et ça la sous limité parce que po zwa li sous makambo po azana ba diversaire par-ci par là ba musicien ba comédien ba comment comprendre ah pourquoi que jeune fille o yem ta simba monopole ya YouTube pourquoi que jeune fille ba ke na YouTube yé bes yé boy yé yondo mona ke batu sofa na Karim trop il faut beba na Karim tango beba na Karim batu o balinga Karim te ba kwa pousser au kozwa mbongo o mona pe komi à l'auteur o komi na succès yondo mona ke batu tout bazaka na entourage ya Karim et comme na moment où il faut beba na Karim pour batu ba chaoka yondo mona tout entourage ya Karim ba beba na Karim les autres za ba maison mère ba BCBG bakabwana izaka mutali boso te Karim so tali orchestre loka maison mère tanga ba ancien so to tanga ancien zaka tikalika moko o ngana yebi ezaka kakol toute l'ancien bakinda oya bato bania babi Clinton toyo koma ya bale bogari ya ba miel de so batutu bake et on to bake Karim aza spécialité aza parfaite aza pina to beba na batu aza mutu loka mutu nyon surtout mais ngana zaka nayi donc ko bateke ngana beba na Karim te ngape na beba na Karim na swaka pe monopole ngana swaka pa lire ngana kinda mais lo na yo vanda na raisonner na bouli na bité mami mutana makambuye nakoki mabongo te ndo mona zongo finga épée après ce qui c'est au zongi pe na zongi abi ke mwana bien formé muta formanga c'est Karim Mokonzi la barol batutu ba yebi muta oh ya manga bi na mwana na ye ngana za mwana ya Karim Mokonzi la barol mutala ki sanga kopo eza ye ngana sala électricité ngana yebi kopo ya journalisme te ngana yebi kopo o ya koloba na micro te na yebi kopo ya caméra te mutala ki sanga lelo bat ba ye bangana signal photographe c'est Karim to na yo zonga na makulu ya mama na nga mama tala biti o mwana nga nde na zonga to zala to koma à l'est to zala to solane lelo midi tongo midi na mama nanga c'est tout alimbisa azana motema ya kibo mama alimbisa mwana ye yango pe ni sokomi na ba économie mususu au balobaki ndeti passeport rouge alobaki il y a beaucoup de journalistes oyo attaque cahier de charge ya émission na aibi ko sala te pe a omona petanso la ndelibo azana ngopete c'est que ndenge moko pe na yo na Karim Mokonzi et ça na pe mabete bato bazana ba cahier de charge ya ki journalisme tuna bazana
Karine Kumokonzi kutana cahier de charge kutute ya makambo mais aleki bango nyoso na succès aleki bango nyoso na makambo pour makambo o ya sali na bango na cahier de charge ya ki journalisme to mona ngote omona mutana cahier de charge auto monika sala misala bien auto ko yeba mwa mkeza mamilela pona bango nyonso to apa mamilela mutaleki Karine azate na ba journaliste nyonso ya basi kubanda lelo ti lobi aleki ba na succès aleki ba na makambo aleki ba na makambo nyonso bango ba kome ko envier ye tangi na ngata moko yo ebo fifisio Fifi aza camarade à Karine mais yé mo Fifi so bise Karine na Fifi so côté am so ba comparaison n'est pas raison na ndenge ya vitesse ya G Fifi so bi ke te masananga a picha masananga za na makambo na ndenge mabete wana za ser nanga na kinda pa ni na lera mais yé mo so tourner pinake aza na cahier de décharge na mais so tourner yo na Karine sa bino na ke botika na ba comparaison n'est pas raison et na mutu muso tangi na classité nzamba PCK aura ya rozana succès a PCK sagesse murobo na mayele mona intelligence les lazo les kana bato batanga classe bon yebisa biso d'abord à propos ya makambu ya bague ya fiançailles ya Karine Mokonzi est-ce que ça vrai ou est ça faux bato bomona ki toko ko sa conseil bato toko sa YouTube te que Karine Mokonzi moi sala moi lo mobo asali pona créer moi base ndenge za bato musu bande ko na bino musu balobaka oh Karine Mokonzi asali moi loko pona créer base et Karine Mokonzi asali bo non ça bato ça base Karine za mutu loka mutu surtout aza moi si loka moi si fa bala fa bota ya base pezara ya base wala za mbana na KN gâteau chantini mobane obazana petite amie na non pas baliété comme pas ko kelelo musu so ya pas za moi si mais par valeur atali que ah na vivre na moi si na sepel na ye na ko PCM suma bague ya fiançailles et ça na ko balati et ça juste que mutu a commis sous moi près ya osala que bien bola momo papa ya moi si na pour msou que famille à moi si baza reconnaître et on demande que akine mon bague ya fiançailles et ça mobile na bazo vivre ça petite amie na petite amie na ye andimi Karine Mokonzi na munoko nyonso tu wana na makambu tu ya Karine Mokonzi andimi oh boza mabebe poza mobali eza bambali musu babala aka ba chele ba vivaka na ba chele moni so lingi mwasi otala mabe na ete omoni kaya no wana lingi Karine ayebi déjà Karine kana kwa Karine mututu o alingake avanda katala ka YouTube ya bi Karine na buzoba na ye na mabe na ye tindenga linga Karine tia komi na babaga fiançailles c'est ka sepela kana Karine ndo moi siko place na zuyo yo lebi olobi na ngani c'est là to soke malembe obi na ngani olobaki awa nini non Karine asala copie wana ti ya kichele mais yo zongi na ngaso yebi singo binini mobali nyonso tu al vivre après moi mususu alobi ata mususu abala na chele c'est que yo confirmer les biso que Karine Mokonzi bazaki na copie on a une explication par rapport à quoi question tout ngobi ke yo ndengo za obi oposenga question boy obi Karine Mokonzi garçon na alingi ka Karine na buzoba na ye ya on pe na muno kaso na muno ngasko na keno na ba différence ebele na yeso na bi mobali nyonso tu alingaka moi si selon gunayi omoni Karine omoni cop na o asala na YouTube nyonso ayebi Karine mutu nyonso ayebi Karine alobaka ti aime ça linga Karine ayebi état ya vie ya Karine po atala ka YouTube na buzoba na ye na makambo na ye nyonso o na ba photo na ye alingi ka Karine ndenge azaleli na lobite ke Karine aza chel yo na yebiso ke eza na batu pe babala ba chel baza po baza na droit ya ko vivre na mboko osomona yo yebite ke ba mise bele babala ba chel e kasi chel o ba mise bele babala ba chel o chel pa lukambo ngo chel pa za lokwa mutu nyonso aza mutu ako vivre na société lokwa mutu nyonso eza cop na o ya mona ke 10 francs so abiatika ngo dépend de kana ye et on est na peso ka ba paramètre belé na monio place wana ndiko bwakeli mutu ba mise belé babala ba chele te na bwakeli mutu te na lobi kaka yo moni yo yebi mutu ngo so yebi mutu ngo etsa ngana tuni monio ba homme d'affaires pe belé babala ba chele ba politicien pe belé babala ba chele kaso na lobi te ngana kimi te na bwakeli mutu te na opesa nazo expliquer o to yebi chel pas en droit à vivre chel aza mutu loka mutu nyonso moni Fabregas ni mutu aswa Karine Mokonzi na misie wana leloti Fabregas aza nzambe te mutu abimisa mutu na mokili ezaka nzambe Karine abima na esprit na Fabregas ya oche coup de pouce osomona kobimisa mutu yebi kobimisa mutu na vie po ay Karine Mokonzi ayeba na lelo boye ayeba na kombo éclaté Karine Mokonzi mutu tout sotangi kombo te moni lelo libanga esala ka mutu
libanga nyonso omoni même ata ba président de république balinga babwaka bango omoni même ça président so Fachi ndinga zana batutu bayebi président Fachi mais libanga o héritier to bwaka ye Fachi beton batutu Fachi libanga kitoko ezapeka ndinga ba Fabregas Karine sa bimana ye ya ko chaka mwa coup de pouce abwaki Karine Mokonzi la baron libanga wana esala bien te na yebaka ete ngai beke Karine na sala mission ya RTGA na bi ke jeune na sala nga na biso ke azafio ando sala mission ya RTGA na tala ke mission na ba YouTube mais libanga o esala ke esale mo en plaire o batusu emsu ba découvrir Yesu ezaki libanga Fabregas c'est ça normal mais Fabregas ça sala Karine te ta vraiment ça salinga vraiment nzoto malili babiloko nyonso te bandi ko koya nga bodo lelo yozo boya ça nzoto malili oui franchement ozo boya benaki non Fabregas ndé mutabimisa asala ke Karine Mokonzi ayeba te koloba bongo te na biso benda mbala suka pe mbala bosuko koloba mutema ta Karine so uzani omima rambo ko betumbata mutabimisa muteza nzambe Fabregas achade achaye pour ti ko sala kay barate Karine sa yebana na RTG sala émission batala kay ya chaka ka mwa coup de pouce ne saka libanga ngapene na janvier déjà na yebana yo mo kana fani na la muki na waka be libanga mo baki safi oyese mutana mutabimisa nga mutabimisa nga DG sala Karine po nga na yebaka cop oyote mutasimisa nga micro na landa yo monde babimisa mutu bongo kena landa na yebi cop lelo batenga caméra bona lo bezaka sa Karine Mokonzi yo ba mona meke janvier yebana grâce ya Karine Mokonzi baloba bon Fabregas akuta Karine na cop oyo abanda sala déjà na ba chaîne de Niles wana kutu bayiba na Fabregas te wala kutu Fabregas bité wana zola na vie na biso papi kakol osomona Karine sa banda ko sala ba émission na eko yeba na parci par là osomona Fabregas a chama un coup de pouce na kombo ya Karine Mokonzi c'est tout alors le soki ndeti il fait sa solliciter ok na koma pe na kana ngai a solliciter nga papa kwa biso na ye to sa formation et pas ya mutu moko nga na kolinga Yvette a diriger ngata kwa biso mbali to soit formation accélérée et pas ya mutu moko moni bato ba okende et pas Yvette kalo mais sala kwa bino ensu bo sala ko yeba na te et sala kwa bato no gauche droite netinga Janvier Wata Mokonzi taka na swa komba Karine na swa déjà formation accélérée au Yvette azwa naza ku tout que Yvette akobenga nga o to kende panga na ezabenda bika mutu ko diriger mutu azate pona ko linga ngote banda lelo tilobi po yemo yebike Janvier leader biso nyonso na ye bana ya Karine siko na vandi siko Yvette azwa nga boniko même à ta grâce on dit bah tout on a bah na sima Karine bon déjà ngati banda lelo tilobi ouais vraiment Janvier Wata et bon siko na tout na leti et bon c'est Ken pena yebengi sobi te Janvier Wata ya kata tout ça pe ben mona oh Ken pena c'est mon vieux tout ça là déjà mais abenga ngati na diriger ngani to signer contrat na ya kana kotsa élément pa na c'est mon vieux to solara bien c'est mon peut to beba na mais to zonga na za vie na ngai to solula dans les bons mais yebi ke ngala za mona Karine Ken pena yebi ke ngai na za formé chez Karine Mokonzi dans les bons aroya kuta zwanga so ba dutam sampo sina yeba makamyo so la tsanga lokwani la tsanga so te panga sina yeba déjà nyos et le roya ko la tsanga sikisati ebo Pamela wana za ba ser na biso ba yebi ke na za formé Pamela Cheko la place za na peso mote solingo posinga ba question ya bien posinga ba question ya bien to solula ba Pamela Cheko la bi ke na mona Karine Mokonzi kokotsa mo ba ngasi te na zotuna soki zo on ba soki wana ko cha ngote ko question zo tuna nga déjà na yemo Pamela aoyano oyebisanga na obongo te kwa yebi akoya na obongo te akuibo ya frère te akoya na obongo akoya te ko chapwa yo lobi bato babebanaka parce que etoza bato toza ba être humain te mais ko ya ko chaye poa aoya benga ngati nga mutuneza na internet mutako yebisanga te o janvier au travailler pas na ngati na travailler déjà na grand na kolingo kitasi na sete oui ça va vraiment na sepel makasi Janvier Wata vraiment boyoki Janvier Wata ndenge apeseleli makambo nyonso tout vraiment hein dans makambo o etali concernant Karine Mokonzi la baronne a confirmé biso que no bagi ya fiancé Yohana eza vrai parce que yende aza soda ya Karine Mokonzi la baronne a vraiment soda na ye o Karine Mokonzi atsela ra mutema o sal fandi boy téléphone eleli à janvier news nanga eza boy mam nanga eza boy tala boy avec c'est moi bakati mboka li ya ndenge ezala toujours mais janvier tout le monde appelle toujours moi ma mususu oyo les autres fanda vraiment na kati ya mambo ya Karine Mokonzi makasi à propos ya ba vidéo na ye tout consort ba biloko wana nyonso tout est-ce que yo penda tout le banane et qui ko créer ta pour bangomi ba balingani et ko créer moi problème ité na kati ya famille ya mobali to bon moi ba question aux appela trop bref au moins on poser question faut ça la moi trop bref ba vidéo par rapport à quoi comment on monte la YouTube il y aura des choses là monte on la YouTube pour journaliste il faut avoir temps revendre on la moi actualité et ça là au moins bien parce que mon ba vidéo ya Karine mobile na eti et comment na
fiançailles alingi le ka bongo ayebi nayebi ce que ne bandit awa ayebi ba délire ya Karine ayebi nyonso ya Karine soki susu batu baroki ko réagir et ça plus famille ya mobali mais na mobali déjà ayebi vie privée ya Karine ayebi façon de vie ya Karine ya ndozo mona azo maintenir na mwasi na ye ozomona ezaka famille nde quelque part ope bayebi Karine na ba délire ne bakoki koboya mais mobali soka lingi mwasi na ye alingi kaka na ba délire na buzoba na ye bon vivre kaka. Ouais, ça va, on a sepeli makasi pour un message, on a pour nous vraiment temps et belleté, on a sepeli vraiment na elengi oyo pesibiso vraiment moi mingi. Sans plus tarder vraiment na saluer Patience Bembo et Sika oyo Zwami, na saluer batunyo surtout oyo bolingaka mignon mikiliste molobel nabino, na saluer binonyo surtout. Tokomi déjà na suka za na moi quelque chose ya koloba vraiment et ça ta moi. Ouais, na pesika bana membre ba chinois papa FMI ba membre aussi beaucoup ba maman social ba maman tout bolingaka janvier Aurélie Kabessa na bosende mère nanga Clarisse Mouyembi maman présidence na bosende Gladys Mbala Lafayette longue jambe chargée na bosende Cédric Panda garçon plein allemand na bosende maître Dadi Bigis babi mikolo naza mère nanga Patience Bembo kandi to solaki chaîne zeyo to chamo maboko to yebi ke moi ba difficulté mike mais to yebi ne to ko arranger ngo ba tout o bolingaka janvier wata mikolo naza awa s'abonner massivement à la chaîne Nabiso comme on est Ngami World TV c'est Nabiso Patience Bembo et au salon à bien bana membre bachina mutu tout au alinga benganga pour na conseil plus de 243 ya uli mouchet code d'amboka 89 50 53 549 wana penza borobinga janvier na ebike pour ça déjà première émission avec le temps to ebike to robongisa na ebike batutu au botala rabiso pour comprendre ka sens l'émission mais janvier wata mokonzi mwana ba maman mwana ya Karine mokonzi la baronne tout ça ka boule singel. Ouais, ça va vraiment na sepeli vraiment janvier wata vraiment molobeli sans plus tarder vraiment na saluer Nadine Mapassa vraiment Nadine Mapassa na saluer vraiment et ça langa vraiment moi bien talaka Nadine Mapassa na France babi moi si Nzambe moi soit linga salité na nzoto na ye na saluer Esika Yozali na saluer aussi Laetitia Inzembo donc le sako nayo place Yozali babi mama Yabana nga toujours na bengo mama Yabana na saluer Willy Kamenga na Suisse Nzambe ya livre sterling makasi na oka toujours Tania Mukoko Miss London na Pesio Mbote elongo na Yemoko Mike Nzita couple vraiment oyo na lingaka mingi couple Nzita Mike na saluer Esiko Zali pour s'abonner massivement na chaîne Abino bolingaka mingi Willy Kamenga mutwaliaka dollar elalate merci ciao.